Toloba te, bolanda awa les murs des oreilles, ndenge kaka Centrale Internationale Agence enregistraki audio ya Kabila. Sikoyo nava kota botala batelefone te. Sikoyo botuna ngai, nani enregistraki audio ya Kabila kuna? Kingakati sous écoute. Kingakati wana eza sous écoute par Centrale Internationale Agence en collaboration avec CNS ya Conseil sécurité Tshisekedi. Donc tout ce nyonso baosala kuna, Tshisekedi aza na bainformation en temps réel. Aske boyeba les murs des oreilles, nini se passe elobi, hein? Na Safari Beach, toloba to toloba te, eza ntibal oyo na lopoto bayanga les chiens écrasés. Nde baza les chiens écrasés ti bomona baza nde baza na laboratoire. Soki Kabila ye mei oyo azalaki na kati, eza ndako na ye. Donc avant kota, bota batelefone na baceinture misu, bamibali balonga baceinture. Donc solo ati se veste patisi ya veste eza ya taille te, oyo bando osimisa, osimbi yango boye neti bakanga miyibi bakota kuna mpe nyonso alibende na contrôle ya kati balongola. Me nani abimisa audio ya Kabila? Bino bocomprendre baenjeu de l'air te na politique. Faut Tshisekedi ya papa bake na politique. So oza incapable kosala baanalyse politique, tala ata basigne du temps. Eza basigne du temps oyo annonçaka no e mabe eza koya. So oza politicien, ozo comprendre basigne du temps te, eza malheureux mpo na yo. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya La Voix Céleste. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele, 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 ebele partout dans le monde. Boza kolanda biso par la voie internaute wana niveau ya États-Unis. Namoni Pasteur César Mwanga, nabosani te Richard Kaleka Kongolongo Chibangu, aza vice président ya moko ya UDPS. Toye na niveau ya Europe, na Europe, na Suisse, sekeseke sekeseke toko bibliothèque vivant, Mama Konde Chute à la main des opprimés. Na France, Mama Kabati Charlotte. Na Belgique, Mama Dede Charlotte. Boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. Ezali émission na bino bolingaka, Toloba te toloba te tokoloba, na ndeko na bino Moïse Mao Kantibal. Nde tokosala décryptage ya actualité politique. Nabosani te, napesi mbote mingi na ndeko caméra woman John Moboki bena nsima caméra na équipe mobimba. Na bosani te su ndeko Alvin Beya TV. Nde oloba toujours lolo ezofuta nsima, tokoloba njamba boye, tokokwa ye wapi? Alors, sans plus tarder, tozokota na kati ya actualité. Boyeba situation ya mboka ezokende wapi, toza wapi, tozokende wapi, tokosuka wapi. Yango awa sujet na poni tosola lelo awa ezali retraite ya FCC kuna na bengo Tour de Babel. Tour de Babel ndeni boyeba malaya bola botanga Bible, Tour de Babel, ndenge bayokanaka batonga ndako ekende ti na lola, mais Nzambe akoti bango confusion balani. Nde Tour de Babel eza niveau akenga kati. Boyeba na baconsultation ya chef de l'État enisaki, toza wapi? Bemba bayambi ye, Katumbi bayambi ye, tokosuka wapi? Boyeba na aza grand perdant. Nga mpo namona na vie nanga, Martin Fayulu aza le grand perdant, parce que ye alinga se mise aza bara Tshisekedi. Eh, pe pe de gars komela eza esi classe ti akoma 12e dame. Tshisekedi oyo azali so alobi ah, à l'époque Mobutu, télévision ezalaki te, mais so atieka ah, tous les 26 provinces moto de ezaka te. Kanga ntiangu ebandi na parce que soki na kanga tie no moto de obika ah, à l'époque wana batv ezalaki te, mais etambola bo. Parce que vieux Martin Fanga se mise akoma dimension, ok, aza oyo na se makasi, ye moto azala le grand perdant. Toyeba awa, sans plus tarder, tozokota na kati ya actualité politique. Avant d'abord tokota actualité, tokosenga na bacongolais, tokota na sujet na biso awa. Ngonga ekoki oyo to se mettre debout comme un seul homme mpona tolonga mboka oyo. Kabila, nga nazoconsidéré comme criminel. Akangaki baotage bongo nde baterroriste bakanga bato na otage. Kangi bino na kati ya ndako moko boye. Sikoyo yo sikoyo batindi yo libérer baotage wana. Alors oyebisanga, ese oya na bombe obwaka na kati ya immeuble? Parce que mission eza mission accomplie te. Mission bapesi okende oyo ya un criminel. Kabila aza bongo. Yango nango osenga na bacongolais, ngongo yango toboyi na baembrouilles, les embrouilles. Bango monde ebandela pouvoir non elo biso tolinga tire te. Mpasa nini? Asangani na Kabila. Soki akabwana Kabila, biso tosoutenir yango. Oyo sikoyo ozomona ke bato mosusu, Nzambe omona na kati ya mokili. Soki oza na kati ya haine, haine eza na kati ya motema na yo, okopambwamaka te. Haine wana eza na kati ya motema. Politique basala yango bongo te. Soki oza politicien, faut ozala un homme d'état. Na kati ya politique, soki otie haine, soki otie haine, eza malamu te. Haine wana oka motema likundu, malamu te. Biso tozalaki aka bino ka baoyo baza non, faut ka yango. Siko Kabila, il est maintenant difficulté na biso. Maître Fake, Kabila aza nsi moto azali na babeki mibale. Bobeti pati beki mo elongwe mwa ata so obeti moso eza. Siko yo nano opesa beki na ere oyo. Donc Kabila akangi, akangi population pendant 18 ans en otage. Faden House, Martin Fayulu, l'hôtel wana bakanga yango banda tike banda Kabila aza po ezala kokangama. Akoma difficulté financière. Martin Fayulu, Tshisekedi azwi pouvoir lelo, lobi no pa Faden House efungwami, osala bamouvement ndenge nyonso alingi. Moïse Katumbi aza exilé politique oyo, un homme abate. Lelo oyo nde tozosala émission, troisième jour yango so quatrième jour yango, azolala na Kinshasa. Kabila aza na Kinshasa. Jean-Pierre Bemba oyo baqualifier seigneur, seigneur de guerre, awuti la ye aye. Kabila alalisa na hotel, asuka na nini, na Triomphal. Mais lelo azosekle ndenge alingi. Grâce à nani? Ya ngai nao te, ezali grâce à Tshisekedi. Kabila mesa biso moto abandaki kolobaloba te. Kabila mesa azali moto abandaki kolobaloba te. Mais lelo Kabila alobi seke ça ne va pas. Alors boni boni ngwa oyo ye kopesa bango babeki. Alors bakɔtaki na retraite na bango. Ah, baza sikoyo en difficulté. Bando wana baba en difficulté yango na bengo retraite ya FCC, tour de Babel. Boyeba awa confusion balangue na réunion entre Mabunda, baéchange comme Ntibala aza moto alimwaka na kotiela bino. Boyeba awa, toloba te, toloba te. Kabila garanti bango baprado, basociété bafabrika baprado. Bandeko nanga baza 400, bapotia ekomela 400 na basénateur 400 nde babaka 400. Soki promoteur baprado, soki baprado eza commandé elo. Bandeko, toza na mwa nini ya novembre, toza na octobre, toza na octobre. Soki bafabrike baprado na minute oyo na Kinshasa awa, soki eme na bacompagnie basalaka bavoiture, ekomi pas même 200, ndimi te. Il faut esala commande. So commande wana, faut baprado koya ntina bajanvier. Sikoyo eza baaction politique. Donc est ce que comme na janvier, ok, biti ya prado Kabila garantie kopesa bango, peut-être ezali ke non, bazala débauché pa Tshisekedi te. Sikoyo na janvier da Tshisekedi, politique ezelaka te, politique etambolaka. Oza si Kabila opesa so baprado wana, esa confusion eza yango na bengi tour de Babel. Alors eloko ekami so na kati ya réunion ya Safari Beach, boyeba a Kabila asali ar ake Braza, azongi na hélicoptère. Boyeba esika moto okendela comme Ntiba alobaka avec des preuves. Boyeba a tour de Babel ekaniki ndenge na Safari Beach. Bango moko kuna na laboratoire babimisi non, balinga badébauche, badébauche baministre. Eza si moto ye moko moyibi, ye moko akomi kobanga déjà. Bali badébauche, bali badesue Mabuna te, batieli bango chaque député 7000. Omoni Nzambe alola. En tout cas Nzambe, Nzambe Abraham, Nzambe ya Jacob, oza monene. Nzambe alola, oza Nzambe ya solo, okosaka te. Eloko nyonso eza na ebanda, ezalaka na suka. Lelo oyo bato oyo bazolela, boyeba da tour de Babel se passe nini kuna na kati ya Safari Beach. Boyoka baéchange de parole. Siko awa nde naloba awa, bandeko, ti tokóma mercredi, eza na poids lourd moko omoni entre Martin Fayulu ou bien Muzitu na écran na ngai. Naomona moko déjà aoya na Palais du Peuple. Na répété, entre Fayulu mais Muzitu, bao baocomprendre moko oya na Palais du Peuple. Na bloc wana, bloc batikali wana, Shadari, Nehemi, Mabunda, Tambwe Mamba, Boshab, na kati ya clique wana tu ya FCN baza kuna, moko azoya da. Namoni awa naza bakano bainformation, mais tokota d'abord na tour de Babel. Boyeba esepasaki ndenge nini. Toloba tu, toloba te, bolanda awa les miro des oreilles ndenge kaka Centrale Internationale Agence enregistraki audio ya Kabila. Sikoyo nava kota botala batelefone te. Sikoyo botuna ngai nani enregistraki audio ya Kabila kuna. Kingakati sous écoute, Kingakati wana eza sous écoute. Par Par Centrale Internationale Agence en collaboration avec CNS ya Conseil Sécurité Tshisekedi. Donc tout ce qui nyonso bosala kuna, Tshisekedi aza na ba information en temps réel. À ce que boyeba les mirons des oreilles nini se passait lobby. Hein? Na Safari Beach. Toloba toloba te eza ntibal. Tokotanga lopoto tozomona lingala boyeba ke non. Ah mabe ekoti makasi. Nzambe ya ba Congolais oyo tu baboma boma sikoyo abimi sikoyo bakoma bundisa bango. Tolanda awa. L'ange de l'incompréhension ate bango pa jusqu'à bakomi kofundana. Mabunda ozalaki président Assemblée nationale, Tambwe ozalaki président Sénat, nde no géraki te non bino ndopesa ba ordre bi tout. Ange wana compréhension, le dieu ya bacongolais, nzambe ya bacongolais, topuyaka butu moi akotika te. Boyeba nini s'est passé na Safari premier jour. Yango na epermettre même te Kabila ya na premier jour soki te fe kosuka ndenge nini. L'ange de l'incompréhension a été a érigé, domi, le, a érigé domicilement à Safari Beach. Cette nuit, Janine Mabunda et Tambwe Mwamba ont été sérieusement blâmés par Néhémie Shadary et le reste des membres du bureau politique du PPRD. Tala na monde ezobetela banani bablame bango, babilo oyo sozo ekomi eza à cause ya bino. Eza na bango mosusu ya FCC baconseil bakende ndenge présent seme esalema, ça sera mieux bozala ata présent mpona ba dossier. Siko Tshisekedi maintenant il est passé a dépassé ligne ou a dépassé akei ozomona da Katumbi alobake non, mamu tosoli na président babilo mo confidentiel, mais jour ya conclusion nde boyeba. Ce n'est pas n'importe pas ene. Donc Kabila ndenge aza wana, ennemi juré ne c'est Katumbi. Soki omoni basanction ebele esalemi, esali esalemi Katumbi yango. Meme namona bato alamuka oyo bloc ya Fayulu baza baingrat. Jour na osala émission na otanga bamontant, donc Katumbi adépassé donc bamillion mpo na Fayulu. Fayulu ezali moto alalaki ayeba ete ateke, donc so ozala candidat commun, c'est que so omoni mwa bloc wana baimpérialiste wana, babelge, babelge, bafrançais bakomi olobela Fayulu, c'est grâce ya Katumbi. Azwaki mbongo ataki ange, mais lelo oyo acomprendre sikoyo. Donc ingénieur, les ingénieurs bafabriquer robot baza so na contrôle ya robot te. Bafabriquer robot mpona basala essai, mais robot abimi akomi otambola ese zonga ozalaki ese robot aboyi. C'est ça eza kose passer na kati ya Lamuka. Baingénieur ya robot ezalaki Bemba e Katumbi. Bafabrikaki robot mpona cause na bango mona ntango moke, mais soki robot ngo abimi azwi indépendance. Tala bato boyo banda tozongi d'abord na likambo, boyeba nini s'est passé na kati ya Safari Beach. L'ange de l'incompréhension a érigé domicile à Safari Beach cette nuit. Janine Mabunda et Tambwe Mwamba ont été sérieusement blâmés par Néhémie Shadary et le reste des membres du bureau politique PPRD. Il reproche à ces deux speakers d'être à la base de la crise politique au sein des institutions. Ils sont allumés le fait d'où ils ne sont pas à mesure d'atteindre ces faits. Seulement 2 jours passés, Kabila a dépêché trois émissaires. Bakeme ko ko plaider même pas moi, maman maman Tshisekedi. Maman Marthe. Bango mona c'est bafanti omoi bilo c'est-à-dire oza na mwasi moko boye, mwasi wana ebikaka nde aza bata na betie lelo ata akei na epai na bango ozonga. So cette fois-ci mwasi banda akei, oyebi ke mwasi soki tobebani na mwasi wana nayeba te niya niya so nango tia so bokompa sasi naolobela. Donc c'est-à-dire na ndako mobali soit mwasi amesake non, so abeti mwasi abeke mwasi oke aya ozonga na ndako ozonga kanga. Mais cette fois-ci mwasi banda akei, eloko bango babuleka nde eza Tshisekedi tobanda grimace soko omeki to desuti yo kuna mpe siko Tshisekedi afungwami, c'est fini nde eza deoka, c'est fini. Électorat annoncé na Fayulu ana répété que mutu aza le grand perdant. Électorat RDC ezali na 4. Soki oza na Kinshasa, Kinshasa kutu ezala partage, soki na Kinshasa oza na Katanga, Équateur, Bandundu, c'est fini. Alors soki tozwi union sacrée ya ozwi Tshisekedi, ozwi ozwi nani Kanani Moïse, ozwi nani Bemba, c'est fini. Nayebi te Fayulu peut-être nayebi te aza komikokosa mpona machine ya bete eza te Tshangu eza quartier 1 te. Il faut ba ba voter na étendue ya territoire mobimba. Les 6 millions ozwaki wana so 62% oyo olobaka wana imaginaire ozwango grâce ya Bemba apesa ye mwana na Équateur, Katumbi apesa ye mwana na niveau ya Katanga. Alors oza sike na 2021 ko se répéter. To continue na Safari Beach. Il reproche à ces deux speakers d'être à la base de la crise politique au sein des institutions. Ils sont allumés le fait d'où ils ne sont pas à mesure d'atteindre ces faits. Shadary a dit clairement tout et tout haut à ces deux speakers. Tu connais baza botuna te nyonso bosala nana obimisa bafuite d'information. Hein? Na tuni nde bosala bocomprendre nde naomisa bafuite d'information. Soki Kabila ye mei oyo azalaki na kati eza eza ndako na ye, donc avant akota bota ba telefone na ba ceinture misu ba mibali balonga ba ceinture, donc solo ati se veste veste patisi ya veste eza ya taille te, oyo bando osimisa osimbi yango boye neti bakanga miyibi bakota kuna mpe nyonso ali bende na contrôle ya kingakati balongola. Me nani abimisa audio ya Kabila? Bino bocomprendre baenjeu de l'air te na politique. Fo Tshisekedi na papa bake na politique. So oza incapable kosala baanalyse politique, tala ata basigne du temps, eza basigne du temps oyo anonsaka no e mabe eza koya. So oza politicien, oza comprendre basigne du temps te, eza malheureux mpo na yo. Ndenge bayemba na musicien chrétien: quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes, yo so otala RD sikoyo, nini ozomona? Il reproche à ces deux speakers d'être à la base de la crise politique au sein des institutions. Ils sont allumés les faits d'où ils ne sont pas en mesure d'atteindre ce fait. Shadary a dit clairement et tout haut à ces deux speakers. Ayebisi bango, si Félix Tshisekedi arrive à reconfigurer la majorité, bango bazo bayeba te. Yo ndeko oza na kati ya FCC, ozo comprendre te. Bayebi ke no eza bitumba oyo ozali deya operde, oyebi kooperde na yo. Eza soit ya équipe moko ya soit Vita Imana be Mazembe obeta na Barça, ata omene 2-0 point mi-temps, ayebi ke ti mwa te osila aoperde na ye kaka. Eza nde bitumba eza siko. Bango bayebi a Shadary azoyebisa na Mabunda adata mambo ah ezalaki yango huis clos. Mais siko nani apesi barévélation ebimi libanda? Toloba te, toloba te. Mosusu batoloba babi ye jeune wana azongo wapi? Moko akoma message, ayebi ayebisinga yo jour Tshisekedi alongo na pouvoir, ndenge tokosala. Oyo oza congolais, oyo eza ntibal te, oyo eza ntibal te. Si Félix Tshisekedi arrivait à reconfigurer la majorité parlementaire et si le FC perdait sa majorité à l'Assemblée nationale, Mabunda et Tambwe, vous allez tirer toutes les conséquences de la vie. Vous allez tirer toutes les conséquences de la vie. Conséquences, c'est ça. Nde naloba, nde naosala émission, bandeko, motion de défiance ezosalema kote Mabunda ata mambo nga uso edepa eta na ngai. Soki Kamerhe ayibi 46 millions mpo na ye mutu moko, alors soki mpo na ngai wana na bi eza koengage ngai, soki babimisi même 1 million, 2 millions mpona babengana badiable baonekola peuple mpona erochange, mpo na ngai esalema, mpo na ngai nayebi, mpo na ngai esalema, parce que Kamerhe moto bayibi 46 millions mpo na ye na famille, mais batie dispose 2 millions mpo na koreconfigure majorité esalema. Fatshi oza na soutien, esala yango. Napesi bino exemple na ebandeli, bandeko. Bakangi baotage, otage eza biso peuple. Kabila akanga biso pendant 18 ans, biso nyonso nde me bamindele wana bazali na possibilité ya kobengana ye, possibilité ya kobengana ye. Baotage oyo akangaki balinga bakufa ebele. Na ye naloba na sens nini? C'est-à-dire Kabila nsima na ye ezalaki barusse na bachinois. Soki les états ezalaki na voie ya force, au finish Kabila yanga akima, mais lingenge eza bamort ebele epi badégâts matériel ebele oyo peut-être mpona koreconstruire mboka enge ezwa une année encore, 2 ans be 3 ans. Mais à travers sagesse, soit disant accord bino ba Tshisekedi arraché pour pas Tshisekedi, donc na bato so politique nde bande bozo comprendre politique. Kabila azalaki na armée, na présidence, na baservice ya renseignement. Opposant renseignement bando combattre, azo reculer, mais à travers stratégie ya Tshisekedi oyo na mandi Fatshi. A contourner pour l'instant Tshisekedi aza na présidence de la République. Donc ANR aza sous na force te akoyepa mutu a grimacer que non soki eza te. Eza kati donc ba te ba congolais fungola misu ba congolais. Martin Fayulu, Martin Fayulu, ma na bengi yo trois fois. À moins que bo bo bo, bo confirmer ne ba mosusu babengaka no bato batelema oyo eza ba étranger na kondima ngo na ngonga oyo. Mutu nyonso même mwana bébé azo comprendre mais Kabila il est maintenant en difficulté. Kabila attaque président de l'État Robert à 3 à 4 à l'Obarate, mais cette fois-ci il commence à parler. On a le poteau, les chiens écrasés, les baza baza, les chiens écrasés. Ti bomona baza nde baza na laboratoire babimisa na video moko bamonta mpenza oka video moko kitoko Tshisekedi oya kinga kati akoti na butosi nyonso oyo ekosalema na biso bakomi na suka eza si moto alingi akufa atubela oyo Kabila wasa eza tubela moto avakata motema azotubela nasalaki boye na napesaki pouvoir tondimi tondimi na mani oyo meke okei otie fini mpo na bino. Alors la bolanda awa bandeko bocomprendre ke bandeko oyo bakomi na suka bandeko oyo bakomi na suka. Donc alobi si Félix Tshisekedi arrive à reconfigurer la majorité parlementaire et si le FCC perdait sa majorité à l'Assemblée nationale, Mabunda et Tambwe, vous allez tirer toutes les conséquences. À leur tour, les speakers ont répondu avec énergie à Néhémie que si nous ne sommes pas arrivés à donner le vrai sens et la valeur de l'Assemblée nationale et aussi à la coalition FC Cash, c'est à cause de vos dictats. Ah, Nzambe alola. À cause de vos dictats. Néhémie ana mutu mabe ye mutu gouvernement bi lelo lobi abando benga ba gouverner ba gouverner. Allo bosala te mpona bopesa esu mandat eza mandat bobloke Néhémie ozomona wana imparvenu ayebani kaka comme ça directeur ya cabinet soki pa uta so auta na Rwanda esa uta wapi et puis bino José Makila yo politicien oyo oyo aza politicien kala munesi Néhémie apesa bino badictat. Alobi à leur tour, les speakers ont répondu avec énergie à Néhémie que non, si nous ne sommes pas arrivés à donner le vrai sens et la valeur à l'Assemblée nationale et aussi à la Conseil FCK, c'est à cause de vos dictats. Vous ne cessez jamais de nous appeler à chaque heure qui passe pour dire faire ceci, faites cela. Vous êtes que des extrémistes périmés. Votre mauvaise foi avait conduit Tunda Kasina à une démission et aujourd'hui, à cause de vos dictats, vous avez abusé nos relations avec l'autorité morale. 2 ans, deux, au moins, serpent wana oyo akosaka Tunda Kasina ne nanu Shadary bazali na Shadary na Néhémie bango nde baza na mwana facilité kokoma epa Kabila etunda kobanga te osala eloko moko tele otunda zapo meme kaka etunda ye amonaka Shadary na télévision amonaka ye Néhémie aza d'accord na bango. Safari Beach yango traité te osuka ba makambo ekomi boye oyo a tour de Babel kokoso. Boyebi boyebi une heure du temps Katumba bato basoya Tshisekedi oyo eza ntibale na deuxième épisode na olimbo yango awa parce que ozomona ba Salomon ide eza 20 minutes, 30 minutes, mais e Tshisekedi penda ye mwa bisi ayebisi Moïse ke non okobimisa bato no babima tosola no boye pam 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 siko na oyeba mabe ti nde baza baluku baoleka libumu. Yo imagine Kabila oluka ozoli contact étage Braza akoluka Sassou Nguesso tiko batika na disation batika na oyo ake non Joe Biden, Trump na olimbola mpe bino aso ete permettre na émission ekoya na koyulima jour ekoya boye politique ya États-Unis ezala na olimbola bino jour ekoya. Donc, à leur tour, les speakers ont répondu avec énergie à Néhémie que si nous ne sommes pas arrivés à donner le vrai sens et la valeur à l'Assemblée nationale et aussi à la coalition FC Cash, c'est à cause de vos dictats. Vous ne cessez jamais de nous appeler à chaque heure qui passe pour dire faites ceci, faites cela. On va imaginer na kati ya ba cabinet ba ministre to FCC. Nani oyo azali DG ya ANR, nani Kalev. Atiela bango so directeur cabinet, au moins directeur cabinet ya ministère na bango tout, un agent service à renseignement à travailler na Kabila. Donc chaque jour aza na bulletin de formation oyo apesaka na kati ya cabinet ya ministère. Oyo par exemple ministre ya FSP eza par exemple nani Duli Bakonga, directeur ya cabinet agent ane ya nani. Donc yo ministre oza ta toi otrahi yango moni se basanti ya moto moko otrahi bake bafuni bango bobundisa ye. Soko Tshisekedi mpe mayele azalaki nango ndenge atravaille bango likolo nayebisa bino eza na bloc ya baministre kaka na émission nayebisa bino bakenda na oya baya bakoma biloko mosusu ya ntiba so tofungama awa transport ye ezwa bango quelque part bakota ntina oya na Tshisekedi boye baye Tshisekedi toza na besoin totravaille na yo mais tala baobengaka biso mutu tel mutu tel abi totravaille te kasi totravaille malamu ozwa deuxième to bloqué yo biso toza na bandeko baza bacongolais tosali mpe mabe mingi toza na besoin protection na yo yango boke na Londres boke akende kuna na Londres abike non eza baministre oyo baomenace bango aza na bainformation banda kala so bango bakabila baya kosuka na retard e basuda atire da dribble bango tu ya mona na miti bo pa cour constitutionnel aobaka bango d'abord ebetabeta koyi mwana ya chichi ya chichi le père moto akota mpena Mobutu alapaka Mobutu Mobutu so bapolisi bakuta bapolisi bakuta na Mobutu bazobanga Mobutu mais père pena otya liboko na liboko na poche epai anobe Mobutu anobenge Joseph bonjour ah père père fozala awa père aza mystérieux awa atya liboko na litama bimisi matama bonjour Joseph hein? Bobule bodilbe si ayebisa bino na po ya interview moko tosala na poto te aye bato babule Kabila boleka kozwa ngai mais oke ngai eza mayele ko batani boko biki na papier biki ana kise ezalaka 100 francs na papier dipale 150 francs mais abotoli bango sikoyo baza bokoyoka bana bino bokochange na bacommune bokochange bakombo longola kombo ya Nehemi kombo ne Nehemi te lokama bokochange bakombo oyo mona baventure mitali yo oyo eza biso nyonso baprédicateur topesa bino baalerte banda kala toyebisa bino suka ngongo eza teke non nga azali informé te batunu me na émission ya ntiba toloba toloba te abandi oyebisa te Nehemi yo ndenge ona baventure. Après que Mabunda ait ouvert cette boîte à Pandore, la majorité des députés sénateurs qui étaient ont adhéré à la démarche de Madame Mabunda. Car les larmes d'une femme étaient un OSS de détresse. Ils ont tout dit tout haut qu'ils ont assez de subir les dictats du bureau politique FCC. Et ils ont envoyé un message à leur autorité morale. S'ils continuent toujours de faire confiance au bureau politique actuel du FCC, d'où l'extrémisme a atteint ses limites, après avoir passé 24 heures à Brazzaville, Nene Kabila traversé. Bon, mon image là, c'est que non, dit côté, à quel Brazza, il y a un sale, et ça ne va pas. Bon, bon, ok, katongo tele obeta, oka pena, ok, eza bomba Hiroshima ebeta ma Japon. Jour yango eza pena, non, eh, nazo répondre, hein? Oyo baza ba miro des oreilles na niveau kuna esimbi te nde to ba attention eza kuna na Safari Beach. Kabila tantaki kosala AR na Brazza mais ça ne va pas. Bemba azwi Sénat, Katumba azwi Assemblée nationale, Bahati Lukwebo premier ministre, ministre ya défense batie Mbusa na miso ya intérieur bapesa vie nanga mokia bomoni nage bokima bokosentir oyo ezali feti moko feti ya mboka yo nazo répéter na ndeko Martin Fayulu oza le grand perdant na politique eza politique eza so occasion ye baboyaka te occasion eza te mpo apesa pose mais occasion eza mpona koen finir avec la Kabili mpe na miso batika na carte moko babeta carte ya kotubela na carte ya koluka kodébauche Fayulu ke non tokosala point de presse peuple congolais bolimbisa biso moto agane c'est trop tard nabi nyonso bokosala bosala mais bino bacongolais bokotala ngai ezali ngonga oyo. To se mettre ensemble. Na deuxième épisode tolimba ba dessus des cartes ya tête tête Katumbi et Tshisekedi. Na position États-Unis, Joe Biden ndenge akomi président. Qu'est-ce qui va se passer? Semaine tobanda, Tshisekedi adépêché Mutombo Dikembe. Na otia bino audio Mutombo Dikembe abisi Joe Biden lobi nde Mutombo Dikembe aosepela. Bon, comprendre ce bandeko ya FC baosepelaka non, mwasi ya Joe Biden baza na balien na jeunesse, ocomprendre politique ebetamaka. Merci, boprier mpona makasi mpona biso, boprier mpona RDC. Ekomi ngonga oyo fo mboka oyo ezala libéré. Nayebi te, ndeko John, soki ministre yango ekoki po tokende koshite, mais na émission eza eza koyebi émission koya, tokolimbola biso ya bino, boyebi esika tokokende, tokosuka wapi. Toprier makasi, nous sommes toza dans les bons. Derrière batie temps additionnel, tozomene na finale ya Coupe du monde. Les Égyptiens oyo tomona osu bango te. Tozala ere neti ngai, na kozala ere na kozala arrogant na fierté ya kopesa histoire na bana na ke non, eza génération na ngai. Mpe YouTube émission etikalaka. Tala ngai, papa na oyeyo natelemaka debout mpona kocombattre. Tala bato bazoyepala tout, bazwaki bato en otage. Nzambe apambola bino. C'était votre humble serviteur Moïse Mokantibal. Merci ya ndeko John Maboke Bende, merci l'équipe ya La Voix Céleste na esika oyo tosalaka émission awa. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre, ciao.